Naina nayeba nkombo na yo eza nani, s'il vous plaît, na kati ya groupe? Ah, kombo na nga Papa Baya Secret Kapoyo Kacha, l'autre Madika Kipaka Nkokolo Nkoyi Kubidi Kubidi Fuidi Fuidi. Bana mike bazela nanu. Bana mike pena bakende batala, batanga, basala mwa badevoir, mwa banini. Bamikolo nde bamama, batata baconsommer tembe na tembe. Papa, nga nasalaka vie na nga, na ba vie na nga, naokende ba vie na nga, na tuli na nga, naye komona nga na 18 heures, tableau aye kozwa nga, amemi ngai, tokende ye na hotel, abimi na nga, seko nyonso ezalaki nango mposa, apesa nga mbongo na nga, akondima makasi. Na vie na nga, apesa nga mbongo, apesa nga mbongo. Yo bayebi biso na famille, biso biso tosimba kisi. Sikoyo lelo ya na nga koti na sa mabele, yo sepeli moto oyo abebisanga na Ngola, mama ya biso aboti biso, biso biso mibale kaka, yo ozwi ye, okotisi na makambo na yo, fale yo moko kuta okufa, oke komela ngai yana. Mama Étoile elolandi Kingombe, donc basali na Kini bambote noyebaka tolelo fort, les Étoiles d'Afrique balelo fort makasi. Ya liboso no eza na nga moko Mondomo. Soki na momoni leki na nga na yo, je pas mon frère. Mutu azali mutu mabe akosana likambo yango, basali mabe akosanaka te. Nga mpe nayebisaki ngai un jour meme ozongisa. Donc tomona eloko te parce que mama akomisi biso deya bastar. Donc biso nyonso deya na mboka toza na bacapacité ya kosala oyo ye asalaka. Luanda mpena eza na groupe mosusu te awa na mboka oyo oyo kotelema eza te. Vraiment makambo na oloba, Harmonie le grand cameraman ayebi makambo na oloba. Vraiment na Luanda groupe makasi ya Gala d'Afrique. ML TV. Original. ML TV. Original. ML TV. Original. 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 ML TV. Original. ML TV. Original. Mbanda London TV. Original. Ah, toza déjà awa na esika groupe na biso les Étoiles d'Afrique erepetaka. Toye kokanga bandeko na biso en plein tournage, mais toza na besoin tobenga ata moko moko quand même ba se présenter mpona ba expliquer biso mpe ndenge nini groupe eza koévolue. Ya bozela bomona bandeko na biso. Mbote mama. Oui, mbote. Nkombo nani, s'il vous plaît? Kombo na nga Mondongo la Cerci, mingi mingi babengaka nga mpe R mosusu Luzolo. Oza ndeko kati ya groupe ya les Étoiles d'Afrique? Oui, nga ndeko. Naza Ah, ok. vraiment na les Étoiles d'Afrique. Ah, ok, problème eza te. Sikoyo mpona absence ya mama na biso Étoile, mpona yo omoni ndenge nini? Te, absence ya mama biso Étoile, donc aza important, mais loko aza te, biso tolasaka travail, tozotravaille kaka ndeti kaka azali. Biso tomona kaka ndeti aza, mais aza te. Problème eza te, mpo toyokaki mwa banungunungu ke mama abandonne bino bana akei. Toyokaki mwa baeko yango. Nasepelaki vraiment koya na esika oyo mpona kotuna bino moko moko quand même ndenge nini boza koévolue. Ok, koévolue. Non, akobandone biso ata mokolo moko te. Biso toza badoyen na les Étoiles d'Afrique, tobanda les Étoiles ebanda kala. Jamais mama biso akoki kobandone biso ata mokolo moko, jamais, yeah. Ok, nasepeli makasi. Nabenga ndeko mosusu. Ndeko, s'il vous plaît. Ya tomoni na kati ya groupe na biso les Étoiles, naina niyeba nkombo na oyo eza nani, s'il vous plaît, na kati ya groupe? Ah, kombo na nga Papa Baya Secret Kapoyo Kacha, l'autre Madika Kipaka Nkokolo Nkoyi Kubidi Kubidi Fuidi Fuidi. Ok, nasepeli makasi komona yo na esika oyo. Boza koévolue ndenge nini na kati ya esika? Ouais, toévolue par la grâce de Dieu, toévolue pena, ça va. Quand même absence ya maman, mais tolakisaka ke toa pena capable. Problème eza te, nasepeli makasi. Merci beaucoup. Eh, ndeko na biso. Ok ndeko, namoni na esika naye nayeba nkombo na yo nani? Nga nkombo na ngai Olga Munduki, naza moko artiste na kati ya groupe Les Etoiles d'Afrique. Ah ok, ça va problème eza te. Absence ya mama mpo na yo omoni yango ndenge nini? Bon, yo oyebi kaka soki mama aza te na ndako, ndako ezala mwa boyeboye, mais biso mpena ndako eza kotelema mpo toza bayaya na biso bazali, bachef na biso bazali, donc boulot ezokende bien, vraiment bien, par la grâce de Dieu, c'est bon. Ok, nasepeli makasi. Oui, c'est bon, nga mpe nasepeli nde boye nde boye kovisite biso na répétition. Babika bato nyonso bokonsome tembe na tembe. Donc gagi oyo ekangi matoi, ekangi matoi makasi, donc tembe na tembe dégâts. Donc nde tolobaki kaka ke bana mike batala te. Bon, bana mike bazela ya bango mpo tembe na tembe toyebi bana mike bazela nani. Bana mike mpena bakende batala, batanga, basala mwa mwa badevoir, mwa banini. Bamikolo nde bamama batata bakonsome tembe na tembe. Gag moko ekangi matoi, donc yango wana kaka dégâts. Ok, nasepeli vraiment. Eya. Eya ndeko na biso mobali azali awa, toyi toyeba kombo. Bon, nga benga na komba Jojo, yango kombo na joelaka Jojo garçon fleur. Tika na kolela nga na lamuka mawa oyo olekisa ngai. Oyo olekisa ngai na lamuka mawa makasi ndenge. Za na kimia. Papa Folel, moko ya ba soda na kati ya les Etoiles d'Afrique. Ok, nasepeli komona yo. Eh, mouvement nde omoneli mouvement boza na bino quand même kaka ndenge bozalaka malgré absence ya mama to bozo évoluer ndenge nini? Bon, mouvement toza biso vraiment nde tozalaka malgré absence ya mama. Oyebi kaka na ndako ndenge ezalaka, mama na ndako so aza te to papa na ndako so aza te, ndenge ndako ezalaka, mais quand même ça va, to évoluer na biso vraiment kitoko makasi. Yeah, malgré mama aza te, mais ça va vraiment. Ok, nasepeli makasi. Eh, ndeko na biso. Ok. Eh, mama, nasepeli vraiment komona na esika. Nalingi nayeba kombo na yo nani? Bonsoir, bonjour tout le monde. Nasangana awa nakuti sika na bandi osangana les étoiles, nasepela na groupe yango yango nasepeli kosangana na bango. Papa, nga nasala ba vie na nga, na ba vie na nga naokende ba vie na nga, na tuli na nga naye komona nga na 18 heures tableau aye kozwa nga, amemi ngai tokende na hotel abimi na nga seko nyonso ezalaki na ngo mposa, apesa nga mbongo na nga akondima makasi. Salinga bien makasi. Ya pomi te. Eh, ndeko mosusu ya mama, boa tarde. Eh, nena yeba mama kombo nani? Ya kombo na nga Chelsea, naza moko artiste na groupe des Etoiles Africains. Ya ok. Yo bayebi yo na famille biso biso tosimba kisi sikoyo lelo ya na nga koti na nsa mabele yo sepeli moto oyo abengisa nga na ngola mama ya biso aboti biso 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 mibale kaka yo ozwi ye okotisi na makambo na yo fale yo moko kuta okufa oke komela ngai yana. Mama Etoile olandi kingombe donc basali na kini bambote noyebaka to lelo fort les étoiles d'Afrique balelo fort makasi ya liboso no eza na nga moko mondongo na lelo mabe ya suka. Vraiment nasepeli makasi. Toza mpe ndeko na biso mosusu, balobi aza moto ya sika na groupe, mais tokosepela mpe toyeba ye kaka soki aza nani na kati ya groupe. Ok ndeko, nasepeli vraiment komona esika toli toyeba kombo na yo nani? Eh, kombo na ngai eza Hero Man of the Money na kati ya Luanda. Soki na momoni leki na nga na yo, c'est pas mon frère. Ok, nasepeli vraiment komona yo. Na sentir eh, joueli na yo, on dirait c'est comme si ozala déjà na groupe, mais nayoki koza moto ya sika. Eza vraiment koza moto ya sika to ndenge nini awa na kati ya groupe? Oui, awa na kati ya groupe ya Etoile naza penda moto ya sika awa. Naye moto ya sika awa pena. Mais ndenge oye na esika omoni nde bandeko bazali na ndenge boza koevolue mpo na yo omoni na yo ça va? En tout cas nasepeli pena na na esika oyo na ye en tout cas Nzambe akosala pena ekomata. En tout cas pena nasepeli pena makasi. Ok, Nzambe akotika yo te omata na yo vraiment. Ok, nasepeli makasi. Mutu azalaka concentre, mutu atikalaka kidiba, a bougeaka bougeaka pamba. Esprit ezalaka esika moko. Concentre. Na se na ngai bazobeto mbata ozalaki kidiba otie esprit esika moko na so na ngai baobeto mbata nalingi esprit ezonga ya moto atiaki kidiba abeti ye mbata zala concentre travailler comme il faut 2 0 Action. Coupez tozongi merci. Eh, ok eh, ndeko na biso mobali tokuti yo na esika na esika groupe les étoiles d'Afrique se répétaka Tolingi toyeba kombo na yo vraiment na groupe eza nani? Ouais, kombo na nga vraiment meme. Eh, kombo na nga meme oyo na jouer na les étoiles meme Kabuya Kapo. Yango wana vraiment. Tutu, mutu asali mutu mabe akosana likambo yango basali mabe akosanaka te eza vraiment très bien prouvé oyo eloko osala na famille nanga nga mpe nayebisa mpe life un jour meme ozongisa Yango ezongisa ngo lelo. Yango ezongiseka lelo. Nabeki mwasi wana babika. Nasali yango. Nasepeli makasi. Eh, absence ya mama na groupe mpo na yo omoni yango ndenge nini? Oza no kaka ndenge ozalaka to osanti mwa eloko moko ezozanga yo na kati? Absence ya mère ndeti nga meme na part na nga santi ngo kitoko. Mais so ba parents baza te na mboka moko boye obunda makasi mpo olonga vie. Moi te mère ebandaki Congo tobobunda bitumba makasi. Bon kuna baotia bilo biso totia mais Luanda makoyaka na maboko na biso place meme aza kabuya makambo eza makambo eza donc bandoki na ngai mpe baosala da bomere da kei mtano kase bandoki na ngai. Ok vraiment nasepeli eh, okoloba nini mpo bandeko bazolanda biso na chaîne oyo DML TV original? DML TV original ba ndeko tout baolanda ngai babi moto asala meme azala de game babi ba mbote na yo de game kote ozali ba mbote na tatuka bongo na soyo babi sans oublier l'or nabosani yo te donc tout c'est tout. Nasepeli vraiment makasi ya toza so na ndeko na biso mosusu ya mobali ye mpe alingi aloba mwa quelque chose concernant groupe. Ok ndeko ya mobali mbote. Ah, ok nayi nayeba na kati ya groupe oza nani mpe eh, donc importance ya, ya, ya ndeko ya mobali na kati ya groupe. Kombo na nga programme eza chef Tufor Luzolo Bwanga. Euh, naza conseiller ya groupe Les Étoiles d'Afrique. Donc euh, nga naza na katikati na bango nyonso. Yango soki otala fiche omonaki naza na katikati ya bana na ya ba chef. Donc nga na conseiller meme kobanda na meti na suka. Comme ça. Voilà. Ok nasepeli eh, nali nayeba na absence ya mama na groupe mpo na yo ozo sentir ndenge nini ndenge olobi ke yo oza conseiller ya groupe ozo sentir vraiment ndenge nini est ce que mama azo manque yo to ozomona ke te boye ozo mekameka na yo nanu kozala to ndenge nini? Bon kozala franc euh, absence ya mama ezalaka mwa différent différente plutôt euh, po talaka mama ayebi ndenge nabombaka bana mais par rapport ya mosala ata ke na ye biso tozali po sa forme biso déjà bien donc akokende mpe inane donc togarde ka groupe ntina suka donc nayebi ke bato ya pembe pembe bazotia miso me bamona ke mouvement kutu fale kita mizomata donc ekamwisa bato donc mouvement pene ekende donc na mito nde mare aza te toza na chef afande oyo aza vice président nde azali na biso bachef mosusu tolanda donc tokokumbela mpena groupe ndenge esengeli donc mare tia koya kombo akoya komona mpena ke non oh natikaki boye mais emati donc mare ana confiance na biso yango omona ke so confiance akita yanga ke te. Donc groupe eza be toza ko encadrer bana nyonso ndenge esengeli, soki mpe conseil na conseillaka mpena chef ba chef na bana donc nyonso eza bien mpena mosala etambola. Nasepeli vraiment makasi ya problème te. Ok, toza ndeko na biso mosusu mpe kaka na kati ya groupe, toza na mposa vraimen toyeba nkombo na ye eza nani na kati ya groupe. Yeah, vraiment merci na parole. Kombo na eza Artus Ezenga Luketu, chef état major moko ya ba chef na kati ya groupe. Ok, vraiment nasepeli makasi. Eh, absence ya mama na groupe mpo na yo ozotrouve yango ndenge nini? Bon, absence ya mama na kati ya groupe en tout cas pena pa na nga namona yango kitoko makasi. Na WhatsApp toyebisa ye mec pena avanda nano na, na kini avanda pena ata ina na avanda mais absence na ye eza pena ki donc to donc tomona eloko te parce que mama akomisi biso deya ba star donc biso nyonso deya na mboka toza na ba capacité ya kosala oyo ye asalaka. Donc akozala te mais tobimisi mpe film de ba voyage nango baketeka na province mosusu batikali awa tokoteka parce que akomisa biso deya ba grand donc absence na ye neti na nga ezosanga mpena eloko te quoi. Vraiment nasepeli makasi mpona ba abonne na biso eh, mpona ba abonne na biso ya DML TV olobi nini? Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Bokozala dessus te na ba émission, bokozala dessus te na ba gag, bokozala dessus te na ba film. Nayebi ke na part na nga mpe baoyo baza na poto neti Pacifique Kabambe na Beni Lubadi la patrona bakozala toujours ba abonné ya chaîne na biso parce que na cadre ya promotion ya bord quoi, c'est ça. Ok, merci vraiment nasepeli makasi. Ok. Toza na président na biso Dunda mpe awa ye mpe alingi aloba mwa quelque chose mpo na groupe ndenge eza koévolue. Président Dunda, mbote. Merci vraiment. C'est moi, Papa Dunda Banque Nationale, Papa Dunda de Kimbatse, que vous voyez très bien. Naza vraiment ya bino mouvement yango oyo mère aza te mais tobose toujours ka vraiment. Ah mouvement totambola kitoko makasi bosima mpena ça va. Tobetaka omona nde bandela répétition omona ezalaki vraiment malgré bana bayaki mwa retard mpo lobi tozalaki na feti ya ndeko na biso moko asalaki mbola ene mwa feti yango esalaki te misu bamonana mwa retard. Mais répétition vraiment totambolaka kitoko, tozalaka kitoko biso tout. Makambo mabe eza toza mpe na bafilme ya kitoko toza eyeleka na marche eza na bachaîne eyelekama toza mpe da na gagi moko ebeta mikolo tembe na tembe omona biloko ya bien tosala makasi eza vraiment awa. Awa so bolingi boya awa toza mpona Luanda biso tokangi ya biso tokanga na Luanda. Luanda mpena eza na groupe mosusu te awa na mboka oyo oyo kotelema eza te. Vraiment makambo na oloba harmonie le grand cameraman ayebi makambo na oloba vraiment na Luanda groupe makasi ya gaz South Afrique mère aza na kini atiki makambo ntango omona MK Madoda afande omona Papa Dunda omona Bazenga Luketo omona bameme omona ba ba prescience ba mondongo baza ebele vraiment bana groupe bango oyo mosala vraiment eza awa. Donc tolukaka bato bapesa makambo topesa bagagi bafilme toza awa chaîne oyo ya bien boye so bosabone na chaîne oyo soki toza bozala jamais desi po bozala biloko ya bien eza vraiment awa. Merci nasepeli makasi mpena ndenge oyo ya minga so journaliste oyekuta biso na groupe na biso South d'Afrique esalinga bien makasi nango baka napesi mbote na ngai na Bobet Letila. Bobette Letila na kati ya Paris, ba mbote esika ozali. Pourquoi pas nabosana yo lisusu Clarisse Mimoza Bukasa ya ba Clarisse, ba mbote esika ozali. Napesi lisusu mbote na nga na Justin Egule, Justin Egule chaîne oyo yango oyo s'abonner makambo ya kitoko eza awa. Freddy Ngoma le coutumier, Freddy Ngoma le coutumier chaîne oyo yango to s'abonner vraiment makambo ya kitoko eza ba gag ya bien ezoya kala te. Merci. Ezala mbala liboso te mbala suka pe te bozonga zonga pona biso esalaka biso bien vraiment. Ok vraiment merci nasepeli makasi. Oui oui merci. Est ce que bo comprendre te nao nao malebe po to comprendre facile. Ozalaki kidiba otie esprit esika moko okanisa soki pe wapi nayebi te selon makanisi na yo. Mbala moko moto azobeta yo mbata mosusu mbala te soki ozalaki ozwa esika moko boye otikali kidiba Abizwa mbata na loboko to esikani to na litama nalingi tosusu moto atiaki kidiba babouge na loboko kasi tosongi na convocation to travailler comme il faut Toyaka mpo na koye te zero. Ok bandeko balingami tozalaki wana na esika oyo ya ndeko na biso mama Etoile na groupe na ye ba repetaka malgre ye aza te mais groupe na ye na kuti yango eza en forme toujours eza ko évoluer ndenge esengeli ko évoluer en tout cas esali nga bien makasi esali nga bien po toyokaki mwa banungu nungu mingi tokanisaki ke eh, mama kimi boye na boye mais tolandeli vraiment tomoni ke te groupe bino bo découvrir kutu ke groupe vraiment eza ko évoluer nango ndenge esengeli ko évoluer Yango nasengi na bino vraiment bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner bolemba te bo s'abonner massivement na DML TV original bomona nde makambo ah makambo makambo ya gag ya solo makambo nyonso ya bien eza ah oyo bolingi ba pièce ya théâtre oza mpe na histoire moko oza na mposa kete totiela na chaîne donc oza à l'aise benga biso contacter biso kaka na numéro totia na, na se wana bosentir vraiment makambo ya bien esala biso bien makasi bo s'abonner bo s'abonner bolemba te vraiment eza ngai Dorcas Dinish Eh, ndeko na bino naye kopesa message oyo yango namoni tosuki wana mbala nsima tokoparle lisusu na oyo ekoya bozala vraiment desi te toza wana mpo na bino toservir bino na nyonso bolingi ok ciao Tu te tues et tu as tort. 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 Tu me paieras très cher à ce soir ou à jamais. Tu me paieras très cher à ce soir ou à jamais. Tu me paieras très cher à ce soir ou à jamais. Tu me paieras très cher à ce soir ou à jamais. Va-t'en. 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 N'importe quoi. N'importe quoi. Maman m'a payé. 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 Soki koyinda eyinda kaka. Soki koyinda eyinda kaka. Soki koyinda eyinda kaka. Soki koyinda eyinda kaka. Tobenga bafunga. Oza mwa mwasi Ah, tobenga na bango bango tobenga na bango. Merci tobanda awa mpa na ye tozosukisa epa na ngai. So abengi nkombo na ye biso tobengi nkombo.